Pourquoi Elam Nabino Bansoba de Koban de Basangolo Côté Lingala Ngonga Beti ya Mokola mardi 17 décembre 2019. Si maman tongo de Bozu ba détail. Tout Basangona politique que Sabino était président du Congo démocratique Azalina voyage à 4 jours na Royaume ya Belgique kwa pakokuta na Mokambinango ya monede aingila na réunion des Nations Unies et ko salema na Engumba New York ngonga ebetami na letu masiala pe Rosette Nzinga. Milolo maboko ba klaxon ambiance ezalaki makasi Nengumba Bruxelles na mboka Belgique wapi communauté congolaise ba utaki ba mboka ebele Europe pona koyamba 5e président de la République démocratique du Congo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Avion présidentiel ekitaki na ngonga à 18h55 heure de Bruxelles na aéroport militaire ya Melsbrook. Couple présidentiel bayamba maki na pied d'avion et pas ya vice-premier ministre belge ministre des Affaires étrangères et à défense Didier Reynders pe na délégation officielle au ya Congo démocratique Boyo Kangonga. Yakoye Bezali était président du Congo démocratique à cause na masolo ya motuya na roi ya Belgique pour na ko signer ba accord moko ya tina na kati ekolo Congo démocratique na royaume ya Belgique ngonga e beti. Ministre enseignement primaire, secondaire et technique Willy Bakonga a talicité gratuité et enseignement de base ezali ko concerné kaka école primaire et pesaki botomo ki makasi na bayi anapeko o bakani ko sala sitine yani kulengo abeti ngonga. Atelisaki yango mokolo ya lundi 16 septembre ministre ya enseignement primaire secondaire et technique Willy Bakonga était gratuité enseignement de base oyo ezali rendi effective topé et tiamaki na misala na rentrée scolaire 2019-2020 gratuité yango ezali ko concerner kaka école primaire belève ya première kino 6e primaire nde bakofuta ba frais scolaire te ba oyo ya 7e kino 8e bango bazali concerné te na mesure oyo bakofuta bambongo na bango bisika oyo baboti bafutaki pona 7e pe 8e bambongo ekozonga te financement ya mesure oyo ya motuya ya président Félix Tshisekedi atako ezali constitutionnel kasi mituna ebele ezali komata pamba te kotiama na yango na misala ezali planifié te ni budgétisé avant ya koyeba ezali ete na ngambo ya association nationale des parents des élèves du Congo anapeko na mokuse batumbukaki na décision ya ministre Willy Bakonga bafundi ye kozala contre vision ya Félix Tshisekedi na oyo eteli gratuité ya enseignement de base baboti basengi démission ya Willy Bakonga esukaki wana te balengelaki lisusu sit-in mokolo ya mardi 17 septembre liboso ya ministère ya EPST wapi bakotanga memo oyo ezali ko exiger gratuité ya enseignement kino na 8e ngonga e beti. Vice-premier ministre, ministre ya plan Élysée Minembe pe vice na Fredi Kita bazalaki na réunion na ITIE en RDC ou ba ki représenter ba civilité pa ina bango pe ba explication ya quelque peu ITIE ba kambama kibongo na coordonnatrice Ayi Olen Marie-Thérèse Ngonga et Bitami na Jerez Natuba. Beaucoup de misala et lengelamaki na katia initiative pour la transparence des industries extractives en RDC, ITIE et l'ongona animateur yasika ministère ya plan mokola mardi du 6 septembre 2019. Bongo na masona bango baswela ki matali apport ya ITIE na ministère ya plan. Coordonnatrice ayune ya ITIE, structure économique moko ya ministère ya plan atalisaki na vice premier ministre ministre ya plan ba axe prioritaire ya wetamboli malamu pe collaboration ya ITIE na ministère ya plan. Na occasion yango a profité qui ko présenter ba civilité na ye et pas ya locataire ya sika ya plan. Vice premier ministre ministre ya plan pe vice ministre ya plan ba insister qui na identification ya ba agent ya ITIE pour na ko travailler en collaboration na ministère ya plan Boyo Kangonga. Na ITIE
ndenge mikanda ya itie ezali décret esala itie ekela itie ministre ya plan yende azali président ya comité exécutif ministre ya plan yango lokola ayaki fallait to yamba bango to akopesa bango mbote ya lokumu ba civilité to souhaiter bango mandat na bango ezala bien ezala kitoko pe to confirmer bango que tozali na volonté ya ko continuer ko sala elongo na bango parce que bino moko boyebi tata mokonzi ya mboka azoko beta penza sete na likambo etali transparence na bonne gouvernance donc makambo il faut le ebima polele bato nyonso bamona secteur na biso ya ba minéraux secteur na biso ya ba pétrole ekotisaka mbongo boni mbongo wana elekaka na bisika nini mbongo wana eservaka bana mboka na kotonga ekolo tote tosepeli makasi po mama alakisi penza intérêt na ye pour la processus ya itie donc processus ya transparence alors eza esengo na président na premier ministre na mama ministre bazo bakaka liloba moko réunion oyo etamaki kaka na cadre ya misala oyo itie akosala pona etamboli malamu ya ba ministère mosusu na nzela ya ministère ya plan ngonga epeti Maître Clément Mouza moko ya analyste politique et le Congo démocratique pas un tekobe tangoma kaka na dossier ya Mike Mukeba Mija Alua bazongi lisusu na Judex Makengo makambo oyo batu bazwa ba martyr na mboka oyo pona ko lutter contre l'état de droit tout moni geza le rôle eza na ka slogan et que réalité zate batu balingi bazwa ba décision plus pona ba faible batu bazomona le rôle baza nanti to baza na moi misolo batu wana baza neti ba intouchable parce que batu balingi sont des clochers à la gare mokonde balobaka en français c'est-à-dire oh le soga lobi déjà jalelo na ye batu mususu balobate non biso to bunda bitumba na mboko yo pona tozo démocratie ya solo to pona alternance to pe pona état de droit exacté pour que ndeko journaliste oza mopanzi sangolo ko la bino bo ndenge bozali bosola ngabo a lobby. Mais normalement l'État il faut se saisir na eloko wana ata la makambo muta lobby eza ya solo bieto eza ya lokuta asa la banquette eza ya solo eza makambo mo rezo continuer ko yokisa mboka soni mais parce qu'aza combattant parce qu'azali moto yo azobunda pona mboka ata basali injustice yango ndenge nini suka justice au salama na mboko soko landi procédure yango ndenge lekali na assemblée nationale hein immunité moto bakolongola immunité za ndeko Mike Mukeba po asali nini pe alobi nini pe likambo na mabeo ya sali awa ezali mboka ya kanai tango zana ba opinion o ezali ya bato bazana pouvoir te il faut basala yo kanai ba oyo bandeko ba juge oyo ya cour constitutionnelle ba sali ba yo mboka soni basali ba ngoni biso c'est la constitution de Pesibiso pouvoir wana que tolobe la bato bazana pouvoir pour que makambo kende malamu mais si vous tant to kutana makambo modelo non personnalité politique ceux qui balobi que 15 millions et bungi ba inspecteur pe bazo sala musala wana na ofinga dans tous les cas nous faisons confiance à la bonne justice nous espérons que Nenga Kekuna la prison à Kobima Serge Ouelo cadre ya SID parti ya mwana boka Martin Fayoulou abetunga kolanta mapé na bokangemi ya Mike Mukeba IP des activités au SID Elengeli le 19 p le 28 septembre pour la kokundola milimo ya ba combattant au bakufa le 19 septembre 2016 ngonga et Betami na Yannick Ndjiki Mandembo via Mbata ndeko Mike Mukeba selon analyse na biso akotisaki recours na niveau ya cour d'appel pour bazongisela ye mandat na ye o basuspendaki pendant un an azongisa bango na ye ntango ndeko kode po ya moni ke Mike Mukeba ya koganye alors après asali malo na lombango po balongola ye imiti na ye atikala polele epuis yango moni bakokaki yoso mona moto bakonvoke le maire mokolo moko po ayeba nini bafundi ye na mokolo wana batie liboso moto afundaki ye epe na mokolo wana kaka bakangi ye episo bakangi yo bayebi biso toyebi camion bakana elekaka mercredi bakotika yo na se wana mais basala mpena mituka spécial donc tout a été calculé nyonso bakanisaki po te bakanga ndeko Mukeba bakene na ye epuis kokangama ya ndeko Mukeba eza signal oyo régime oyo eza kopesa biso bato tolobaka bosolo po bakangisa biso nyonso po babengaka na français musulman bakangisa biso nyonso motunoko balakisa biso moni Mike Mukeba bakangi ye bino peso bo continuer kokanga biso tokobanga te yango
biso SID parti politique ya président Martin Fayou Madidi toza na meeting toza ba activité mibale misala mibale na mokolo ya mine jeudi 19 septembre na 10h biso nyonso boya ba victime nyonso ya injustice toza ko commémorer toza ko kanisa le 19 septembre 2016 ba congolais ba bimaki na nzela po ba senga ba élection salema na ndelo ndenge mobeko likonzi constitution esengi kasi ba bomaki bandeko na biso ebele et puis même bandeko ya IDPS ba kufaka na siège na bango ba tumbamaka yango toza ko benga na bandeko na biso ya IDPS na bandeko nyonso oyo baza victime ya injustice ya barbarie justice ya makambo ya mabe basangana na biso et puis le 22 mokolo yenga dimanche le 22 septembre président Martin Fayou a coupé sa meeting ya monene ya kafukafu nde akoyebisa biso banzela ya sika mpona bituma na biso ya bosolo ya maponami oyo tobengi vérité des yeux. Na ngambu ya mouvement de libération du Congo, Daniel Mbao, député national oya pour la circonscription ya Moamba à Salaki ba descente mokolo ya dimanche 15 septembre 2017 na cadre vacances parlementaires wapi assista ki ba électeur na yina ba dai bazaki na ngope après ki na population ngaba wapi asola ki na bango makambo maike nkonga ebete bina Lili Maleka. Na tango basusu bazali kopema na cadre ya vacances parlementaires nzokande na ngambo na ye Maître Daniel Mbao, député national na compte ya MLC na circonscription ya Moamba ye avandi na CT dimanche 15 septembre oyo manaka na ye ezalaki penza très chargé wapi akanaki ko assister ba électeur na ye oyo bazwaki matanga. Maître Daniel Mbao moponami ya Moamba abandaki na lemba salongo kokabula mawa elongo na libota kolongwa wana député national Daniel Mbao akendeki ko représenter secrétaire général Mama F Bazaïba na libota mususu ezwaki matanga na monga fula awa pese ndenge moko avandaki elongo na libota pona kokabula mawa pona kosukisa akomaki na commune ya Ngaba wapi molobeli ya Moamba Maître Daniel Mbao akutanaki na population ya commune wana pona koyoka bango nini bazali na yango bosenga kaka na occasion wana député national Daniel Mbao azwaki elenge mobali moko en charge na oyo etali d'études universitaires na ye boyoka elenge mobali ndenge abetaki ngonga na ki na réunion kokuta na honorable na biso to votaki et puis na pesi ba proposition na ngai na moni vraiment honorable ACP nango makasi alobi ke bala ngaba soki na bina yana tongi bino ba immeuble bani na okosa bino ponga mo pe naza na ngokte yana bige meilleur cadeau na pesa bino ezana zwa mwana bino oyo apesi ba ide moko malamu na zwaye na supporter frères académiques na ya université en tout cas ça meilleur cadeau vraiment apesi biso vraiment na commune Ngaba ye moko pe député azanga ki maloba te ngai na natif Ngaba muto ngeza awa yango na ye lelo kopesa ba papa ba mama ba jeune ba base tout na opesa ba merci na pe ko komia ba on de telle sorte que tout ça peut table ronde na biso ba na Ngaba to so na ba jeune parce que ba problématique même ya kuluna eza makasi na Ngaba photo régler ba problème o état salubrité ya koyeba ezali ete député national Maître Daniel Mbao ala ki population ya Ngaba ete akokomisa bosenga na bango na parlement ngonga ebeti Alexis Eketebi, président fédéral et mouvement de libération du Congo Funa 1 à Salaki descente moko na commune ya Kasavubu wapi akutalaki na ba militaire MLC pona kosana bango na oetali parti pe politique yekolo Congo démocratique na occasion ngo à Salaki présentation ya comité mobimba ya fédération Funa 1 Lili Maleka abeti ngonga na bilili ya Patrick Lusala. Toujours sur le terrain, Azali Koko Bakaka na tourné na ye président fédéral ya MSC Funa 1 mwana mboka Alexis Eketebi ye akitaki na commune ya Kasavubu mokolo dimanche 15 septembre awa na croisement Momboyo Birmanie pona kokutana na ba militaire oyo bayaki ebele na invitation bazwaki losambo nde efungolaki masolo wapi bakalanzwa nyoka mitumi bale Alexis Eketebi azwaki maloba liboso ya ba militaire pona kosola na bango
likambo ya mutuya oyo etali situation actuelle ya mboka. Dossier ya président national ya MLC mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo wapi abetaki sete ete azali kaka na lamuka pe mokambi ya lisanga yango. Asololaki na oyo etali vision ya MLC na oyo etali mboka. Asengaki bayi MLC bakoba kaka na molende na parti na bango. Alexis Eketemi président fédéral ya MLC Funa 1 ayaki kosukisa na présentation ya comité na ye mobimba oyo bazalaka tango nyonso sima na ye pona kotombola parti boyoka ye ndenge abetisi ngonga. Auto remettre la notification ya bakarte na biso ya sika ya fédération ya Funa oyo toti comme président communaux na Kasavubu mais bon réunion ngo eleki kosala ngo lisusu dans 2 semaines tozonga o tozui moi mikakatano moke ba président nyonso bazali un peu moins indisponible. Tozali siko na MLC kotia kosala implantation réimplantation encore oya kotia na kata ba carte nyonso ba président oyo bazali malamu na esprit na biso ya fumi ndeni bako travailler pour lobby to ko kolengela nyonso malamu pour accession à pouvoir lobby pour MLC. Président fédéral ya MLC Funa 1 Alexis Eketebi akani kozongela bango lisusu sima ya poso mibale pona installation ya ba président communaux Ngonga Ebeti. Kaka na cadre ya vacances parlementaires pour la miyaki c'est son assemblée provinciale à Kinshasa Kazinti Joseph Kajos azalaki na ba descente ebele na commune na ye nyosona pour na ko installer comité ya fondation Kajos Mafolo Letu Masiala. Molobeli ya bana kisenso na assemblée provinciale ya Kinshasa honorable Joseph Mafolo Kasindi Kajos atambolaki weekend leki na baseli ya circonscription na ye abandaki na ino na matanga oyo ezwaki selile boyokani babungisaki moko na bango na kombo ya mama Honorine Nyanza sima nango akendaki selile bomo quartier 17 mai selile levé du soleil quartier Kitomesa pe selile AGB quartier Dingidingi wapi bayambaki molobeli na bango kitoko makasi message ezalaki se moko bolingo bomoko na bana nyonso ya komini ya Kisenso azanga kipete kolobela likambo etali fondation Kajos Mafolo o ezali moko ya ba ONG pona kotombola misala ya ba mama na kopesa bango ba moyen na misala na bango basalaka makaniso ya zwi pona nga penza tanke mama ona boti mwana nga to ndeko nanga to leki nanga to yaya to nani na sepeli nango makasi antuka na Kisenso abaza mingi te po bazwa likaniso bansu bazana ba moyen penze leki mingi basaleli nano ate eloko moko te kati na Kisenso awa me na ntango tomoni ye pa bimi ndeki tovotaki ye pa monani en tout cas motema nange eza na esengo koleka na kweyaka pamba na makajosi na kokweya lisusu te pona kosukisa ba descente na ye elu ya Kisenso pe oyo azali membre monene ya UDPS section Kisenso akendeki ko sepela na ba membre ya UDPS Céline Ngomba oyo ba sepelaki anniversaire na bango dimanche 15 septembre 2019 honorable Mafolo Kasindi Kajos akitaki na terrain Kitomesa pona kota la finale ya tournoi Kajos Mafolo wapi équipe ya retirada ekutanaki na équipe ya Barcelone esenge ko ete Barcelone alongaki na batirobi pona kosepa na bango elongo honorable ya Kisenso apesaki ba équipe nyonso mibale ba père ya Bavares pe ba enveloppe moko ya malonga Ngonga Epeti Nangambu ya santé, projet de développement du système ya santé PTCS na beaucoup c'est bon ici atelier moko ya information et longo na ba ONG we sala kamusa na secteur ya santé nutrition pe planification familiale yango et bandi moko la mardi 17 kino mercredi du 8 septembre 2019 Félix Zola Patrick Lusala 502 millions de dollars américains de Motuya au Banque mondiale et Fonds mondial de finances pour les femmes et Bongisi pour le programme Yassika. Ministre de la Santé publique et RDC et lancé Nandela et PMNS. Ezali Kosunga na RDC 1,5 million ya Basi ya Zemina au Bazali Melissa. P2,5 millions ya Bana na Dire Yambula Mitano. Natina wana projet de développement et système ya santé. PDSS et Bongisi atelier information et longo na ba ONG peut pas fournisseur non étatique.
nyonso oyo bazali na expertise na oyo tali planification familiale, nutrition pe santé na Béatrice Hotel. Bongo na première journée 3 intervenants de balobaki yambo Dr Mbo Ernest ya Panamide, sima Dr Désiré Patinanis, représentant ya CG ya PDSS, pe Monsieur Jacou, représentant ya Banque mondiale à Sukisaki. Boyoka Dr Désiré Patinami ndenge a Betsisingonga. Ezali ba ONG bisanga oyo batie makanisi pona komi pesa pona kotala ndenge nini kosunga population na oyo etali kobongisa niveau ya nutrition, c'est-à-dire poulet ya bana na maman na ndenge population azali organiser misala na terrain. Donc toyaki awa comme le secrétaire général azali empêché apesi biso ndingisa to ya kufungula masolo po bandeko batikala kosolola pesa na makanisi ndenge nini kosunga population na boyebi kosalela eloko tozo kosala bilanga lei mpona bana d'abord et puis mpona bamama parce que bato mibale wana nde baza plus victime na makambo etali kozanga kolia to koyeba malamu te kolia. Donc tokozala awa mpona journée mobimba tokoyeba na pokwa eloko nini bimi na makanisi ya bato ya mayele ezali babudisanga mpo babengi ba ONG basangani mpo bameka kokoyisa makanisi mpo bango baza pembeni ya population yango toye kopesa bisa po bisalema ya koyeba atelier kozwa mikolo mibale le 16 kino le 18 septembre 2019 ngonga ebeti. Béni Moucheni natif ya Lingwala pe coordonnateur ya fondation Béni Moucheni avisaki ba komi balé ya commune ya Lingwala Mouchi ampe buka mawapi akenda kosola na bango mai matali bopeto ya commune na bango ngonga ebetami na Jires na Tuba mongongo ya Rachel Mbula. Na cadre ya opération Lingwala Bopeto o ezali objectif ya fondation Béni Moucheni nde coordonnateur na yango Béni Moucheni natif ya Lingwala asalaki descente longo na ba membre ya fondation na ye na ba école mibale ya commune na ye totangi Mouchi EP Bukama mokolo ya lundi 16 septembre 2019 na bokomi na ye ya mama ki kitoko na ba directeur ya ba école pe na sima asolaki na ba élève pona kotalisa bango objectif ya fondation pe a expliquaki bango na nzela ya bosoto ememaka ba maladi ebele lokola mwana Lingwala ya solo alobi ete akolite makasi pona Lingwala ekoma peto comme exemple ayelaki bango ba panier ya kotia bosoto na ba salle de classe nyonso boyoka ndenge abetisi ngonga lelo ezalaki mokolo pona biso ya kosensibiliser puis conscientiser ba élève ya commune ya Lingwala na makambo etali propriété puis gestion ya ba déchets. Tout ça en opération une école une poubelle. Tout kotambola ba école nyonso ya Lingwala na ko sensibiliser bango puis na kotea bango na makambo etali gestion ya déchets une ya propriété. Sengi na ba habitants nyonso ya Lingwala une ya ville ya Kinshasa ba yeba ko place nini ya kobwaka déchets ba éviter bosoto. Bosoto ebendaka maladie ya typhoïde, maladie ya malaria, maladie ya Ebola, maladie ebele. To balaka place nini ya kobwaka ba déchets na biso to garder environnement biso sain puis propre. Gonga et petit basali ya clinique bondeko basali kokoba na grève na bango la kosenga départ ya administrateur général na bango madame Kabaya basali ki lisusu libanda mokolo lundi 16 septembre 2019 ngonga ebetami na bilili ya Judex Makengo Belvi Luzolo. Bazongi lisusu mokolo ya lelo lundi 16 septembre 2019 basali Tomi Nganga ya clinique bondeko na grève na bango oyo bazali kosala na kotelemela administrateur général na bango madame Kabaya alongwa pamba te gestion na ye ezali mabe makasi bazangi lifuti 6 mois mobimba nde bazwi mokana kotelema lisusu libanda ya mosala batumbi ba pneu ba sifflet ba te croix signe ya koboya penza age na bango boyoka ndenge babeti ngonga biso zozo réclamer badroit na biso plus de 5 mois toza impayé ata motu moko akoki kolinga bongo te nous venons comme les aventuriers ici eza nde badroit na biso les droits le plus légaux donc afuta biso mbongo na biso bambongo biso kosala imaginez tozozela salaire ya mai juin juillet août septembre pour bientôt non qui peut accepter des choses pareilles toza baresponsable toza na bafamille toza na bana bazotanga et ce qui
sociale, même pas besoin que les retraites. Moi, je besoin de parce que clinique ils ont versé bon, on a été droit, ce sont des obligations légales. C'est moi service minimum. Les alliés, chef de service s'occuper, dans ma malade, nous sommes à la carte. Quand c'est juste pour nous sur Libanda, pour nous apporter pression. Trop, c'est trop. Et kozala malamu soki bakonzi ya clinique bondeko bakotala kaya basali po boye ezali malamu te ngonga epeti. Nangambu ya religion communauté chrétienne Péniel ministère ya délivrance et bon ici journée moko ya mabondeli moko la samedi 28 septembre libanda ya stade Tata Raphaël topé ex 20 mai ngonga ebetami na Yannick Moulengo. Molinga mikati na nkolo okoma muumbu ya bokono ya milimo mabe kolela ezosila samedi 28 septembre 2019 na mobangi na journée ya mabondeli oyo communauté chrétienne Péniel ministère ya délivrance ebongisi na kombo samedi chauffage ekosalema libanda ya stade Tata Raphaël ex-20 na ngonga ya 12h kino 18h juste elongo na muumbu na nzambe oyo azwa manda ya délivrance révérend Walomu Tchenga Malachi. Samedi chauffage ezali pona yo oyo ozanga kimia basinga nyonso ekokatana ndeko samedi 28 septembre 2019 kozanga te yaka kozwa moto ya libondeli ya Tirbo ezui ngonga ebeti Tout ce qui est bon à la page promotionnelle. Guylain le bourgeois, Nzamé à l'opposé. Docteur Guylain le bourgeois, naza déjà de retour na Katakil. Nayo dénoncé ba charlatan, ba te belé, ba zobe sa domaine de dermatologie et esthétique. Oh ba yebeli mutu na makolote. Alors docteur Guylain le bourgeois nazali dermatologue esthéticien de formation. Naza charlatan te. Na mutu na tangi na yekoli nazo ba formation. Au cas moment na mutu so note ka ndunda soit pondu, mutu so mo nazali mama nganga beta tanga ngame ba koti na dermatologie na esthétique. Oh ba yebeli mutu na makolote. Tant que leader en dermatologie esthétique, docteur le plus célèbre, le dermatologue Guylain le bourgeois, docteur international na outi Angola, na traité man Angola pas mal. Ban Angola ba biki, ba tampon na bango, banduta, ba cancer de peau, o ba ngi mabumine ne sili. Docteur Guylain le bourgeois, étant que des professions, étant que spécialiste, ba traitement na ezali sans risque, ezali sans inconvénient. Puisque naza du domaine, naza muto la traité batu maladie à peau, batu zo bika. Et puis na dermatologie, ezara ate muta pa ko mafuta ate la non, nazo traité toutes sortes et tout genre ya maladie de la peau. Exemple ba vergeture wana to benga banduta ba cancer de peau. Ba bouton, ba kiné, ba point noir, ba cheveux malades. Et puis dans le domaine à peau, mutalingi ko stabiliser tenae, teinture dans la stable naturelle, quel que soit métier, quel que soit albinos, to benga bandundu na ngala, ba papa ba maman. Mbongo komi pasi. Alors to batela ba mbongo na biso, mukena o ba mo yango batela yango. Kokebwaka mbongo na batalukuta te na ba copier te na ba suiviste te. Adresse na ngai na Arebetani na boulevard Lumumba avokoma Wenza Liberté. Otuni mwana muke mukolo clinique à docteur Guylain le bourgeois centre oza reconnu ba olaksa yango wana. Guylain le bourgeois, Nzamé à l'opposé. Tout ce qui a pour basanga na côté ngala ngabeti ya mokolo ya mardi 17 septembre 2019 so bo sepeli bo pesta matondi na équipe technique esaite basango oyo ekomi abino lolenge elongo bani na bandako na bino kimia ya kolonzambe o mabota mabino.